Salut la famille, bonjour, bonsoir. Ça dépend, il y a un vraiment vous avez quoi la émission la vie la famille Libota toujours en forme. Famille Libota ndé makambo. Babi yakala kata famille Libota kelengi balobi biloko no sia misuni. Balobi film a misuni. Basia famille Libota basia misuni. Maman Belvi quand il a patron na maman musuni. Donc nyonso ya bisida misuni na misuni bande kolanga. Balobi oboyo sali mokili na yo. Voilà. Balobi notre tonton, balobi tonton hein, tonton na biso vraiment ya famille Libota ya misuni. En tout cas, jini mona lemba tongo bande kolanga. Bokoyo kaye nini oyo vraiment aye suna babiloko na vraiment oyo ezaki pour manquer biso na kata famille Libota. En tout cas, tozo revoir encore les sous bande kolanga. Yango na vraiment ton na mona ki vidéo na baki non il faut na mimango to sepela elongo ensemble na bande kolanga ya famille Libota parce que moko abiso vraiment jini mona lemba tongo wa bale ko se babiloko bande ko se perception en tout cas na kata Bellevue TV balobi film na biso yango na vraiment écoute déjà film écoute première partie en tout cas j'espère que tout le monde aux 8 ans kolanda film na sondenge ezokende balobi pasteur Didier film ezokende vraiment kitoko yo no aux occasions à côté la film en tout cas kota kozela tonga na zela ka deuxième partie on a la bande côté film la troisième partie de Kota la première partie pour ça la bien et la meilleure façon de soutenir notre Poutine vraiment c'est parti la techno notre Gini et on se retrouve. Asimbi micro. Bastar la biso ya mboka va jouer sur scène. Famille Libota pour consommer avant pour les Bellevue TV. Toujours. Voilà la famille Boche la ngamo ba jamais est-ce que vraiment bino o bomon tonto Gini mona lemba tongo na kata Bellevue TV azo jouer topé à promettre bito lisusu yemoko na micro est-ce que vous êtes d'accord nango to vous êtes d'accord nango te est-ce que bande ko miss bino tende to lobaka na anglais et bande ko manquer bino te hein ce qui bande vraiment ko manquer bino en tout cas na posa na mona ba jamais Boche la ngaba jamais na mona vraiment que oui tonto Gini mona lemba tongo bande ko manquer biso par rapport il y a des vidéos na bande ko sala ndinga bande ko sele punion se tout le monde ba acteur ah vous filmer en tout cas que bi que toza na tonto tadi déjà ça mais présence bien tonto Gini vraiment et bande ko manquer pour monter na ba façon assez la makamna en tout cas si vraiment et bande ko manquer biso beaucoup ça te ko tchaba j'aime tout ba commentaire na bino en tout cas et ça a un plaisir pour mon Gini mona lemba tongo ko zonga fait na kata Bellevue TV ko jouer pe ba mo balada ni bande ko langa et ko chauffer ko yinde ko yinda parce que pe la mona za la mimi ba peut-être ka le quoi kesho hein ndi na mona en tout cas sauf vraiment le contrat bo ça langa si pour la mona ka Gini akenda nango vraiment mingi ne ska ka kesho en tout cas c'est un autre tonton auto lingaka mingi oh vraiment kolongone na kata Bellevue TV topé ko pema na yeto loba et là qui vraiment bien te pour na biso alors la famille ton na moni vraiment na baki na ko le ka vidéo oh te pour baza ba to fo biso to pesa bango longonya lokum parce que baza na maman Bellevue quand il a patron OK babi mutu no za pembe na maman Bellevue fo za la muta misuni donc Gini mona lemba tongo ya musuni yeah bongo te famille Libota babi vraiment on se rappelle na maman Bellevue aza misuni balobi toujours toujours ne kopok ne ya misuni vraiment en tout cas la famille photo sepela na ba o bazana biso et puis tozo beta lisolo tozo beta c'était ya film la biso balobi film la biso et c'est koti famille Libota s'il vous plaît tozo vraiment temps ya ko concevoir ya ko consommer film la biso mais pasteur Didier tozo attend hein mingi zala ka ko début ya film ngana linga ngote ngana linga la ba film na troisième partie quatrième partie non ya toza famille Libota photo ba na première partie ba commentaire le sofo ezala ba like le sofo ezala ils ont motivé maman Bellevue parce que biso ne toza awa tant tozo banda côté la film déjà na bandeli ils ont salé bien ils ont motivé na presque photo zelaka film c'est koti film sali boye non bon les kitoko te en tout cas il faut vraiment to salango na lombangu to votant na biso ya ko consommer film na biso et kozala bien makasi la famille en tout cas na zana vraiment pour na ko sepela na présence ya Gini mona lemba tongo j'espère que biso nyonso toza d'accord vraiment na ngai na sûr que vous êtes d'accord na nga
famille bota botuna ngani nayebi te sengo nga naza nango ya jini mwana lemba ntango so mpe bino boza nango baza mingi te oyo bazalaka reconnaissant na vie baza mokie tomonaki elongweli ya jini mwana lemba ntango biso tomonaki ndenge jini azalaki na mposa kota na bafilme sikoyo filme oyo yango lelo mpe oza na filme donc mais malgré tout ça ndenge ezalaka kaka moto azwi mwa kanda asali akoki kosala mais eloko esepelisanga epa jini mwana lemba ntango c'est parce que agarda silence ozomona jini agarda vraiment silence na ye azalaki te parce que adai kotala babienfait na ye pa belle-vie azalaka na tata mokolo moko te tomona jini mwana lemba ntango atikala kocrache sur belle-vie tomona te na moi ebandeli tomonaka ndenge apostaka na ye kuna aposte kote kuna batangambu kuna l'autre esalaki mona te esa bapolémique baluka nde bakotiela bapolémique mais asantaki yango déjà nande mpe bomonaki jini ayaki obima vraiment na bapolémique yana alingaki yango te epuis titititi na ndenge avandaki ekoma ekuso bomoni mwa mobali abwakeli jeto jini panda koposte vraiment nde bobo yeba mutu oyo apesaka oni ntango ozangaki apesaka omai ntango ozangaki ande kobwaka babiloko nyonso wana osentir ke abande kosentir azalaki toujours de cœur avec belle-vie et puis atikala jamais kocrache lelo tomoni aza pembe na belle-vie omoni bato lokola bajini boye baza bato oyo faut kofélicite bango bato lokola bajini vraiment en tout cas baza mingi te oyo bazalaka atali malgré mabe te mwana mwasi wana non mutu mosusu na te kotila no video bomoni ndeki mwana mobali auti bomonaki Jérémie nde auti kowangana aloba makambo na belle-vie mais tala lelo eloko akoma kosala ozomona mpo lelo atouche mbongo mpo lelo akomi déjà bien amimoni akoki na vie yaya ata lelo okomi bien ata lelo yaya kobosana te bisika owutaki oyo ntango ozalaki na eloko te motu oyo araisonnaka yo motu oyo alingaka asala o motu kobosana eloko wana te na vie mpo nzambe ndenge azalaka capable ya kozongisa par terre nzambe oka tozomona nzambe alingaka ingratitude alinga ingratitude te yaya alors to oyo oza ingrat na vie yebaka ngo sukasuka osuka mabe eza na ebele nde baza wana bakotatolaka na nkomba belle-vie parce que eza na bato ebele oyo belle-vie to mosu asunga sans arrière pensée asunga bango na ndenge na bolingo oyo eza bolingo moko normal sans intérêt sans soki nini atanke bandeko yaya motema oyo belle-vie asungelaka bino te ame ezalaka motema malamu ata nyonso bokoki koloba sikomba belle-vie bokoloba bokosala nyonso ekozwa ete parce que asalaka na bolingo asalaka ngo par amour asala yango par intérêt mo quelconque te asalaka ngo par amour ntango naza na bato ifo na yeba kolia na bato ifo nazala na bango bien ifo na prendre soin na bango ifo nalekisa bango bolingo ozomona belle-vie asalaki eloko wana epai ya bato oyo nyonso bazalaki ne alors lokola bino bomonaki efo bozongisela yaya ezalaka su ni pouvoir pa belle-vie te ekomi bino na nzambe na bino bino na nzambe na bino bele aza su na ntan wana te ya koya koloba asu na ntan wana te oboye azala su na ntan wana te parce que tout esi eleki asu na ntan wana te ozomona donc pour vous dire que jini azalaki exceptionnel na moment oyo elekelaki ye moment oyo ya kozala dehors ya belle-vie tv façon à se comporter, je peux dire, à se comporter à grand, à se comporter vraiment à l'amour à travers famille Libot, à travers notre maman belle-vie candidat patronat. Alors, il faut qu'on se la Jini, mon allem bâton à sincère. Tous c'est vraiment sincère. Tous dans les sous n'a s'abonner la chaîne à ça. Tous dans les sous n'a pas maga babido connaît. Tous dans les sous n'a pas posta cahier. Cause elle a vraiment bien parce que mon temps a reconnaissance la vie, a reconnaissance la vie. Il faut vraiment qu'on t'aille, c'est que reconnaissance n'a pas qui n'a envers un gars. En tout cas, on a pu dans c'est le sous peut-être abiso to ça à travers ya ko aimer à travers ko posta cahier. Ya ngoto na mona ki vidéo ba décoller ba non. Il faut vraiment naya ko ça et lango vraiment makelele quoi sur les réseaux sociaux na biki to ko zala ensemble na famille bota parce que na biki bino pe bolinga kaye ne nazolo ba en tout cas ceux qui vraiment bo nazolo ba mabe en tout cas beaucoup bien na ba commentaire mais souvent ba bien na biki bo tshela nga ba j'aime bo tshela nga ba commentaire par rapport à comportement ya Jini mona lemba tongo option to lo ba kenon Jini en tout cas aza vrai na lo bango Jini aza vrai na belle vie pour ce cas là ka vrai té alingaka cracher alingaka ça n'importe quoi pour ba banda famille ba banda pardon chaîne combat famille bote ya famille bote yele mtape sango mais aza mutu mo besoka zaki mutu biloba lo bato pe azaki mutu mabe
peut-être anga cracher pe c'est belle vie ma sala ngote a garder positionner les to monya zone na kata Belle Vie TV en tout cas eza vraiment kitoko eza le coup pour la biso famille libota to pe c'est belle loge to betele maboko to tcha ba commentaire ko sala nga bien yango la fama na ko episode to s'abonner to partager en tout cas na tiki bino bye bye.